Esprit tout cette puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutua banga iloko te. Elombe tout cette puissant. Oh tout cette puissant. Tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Amen. Amen. Nalobi amen. Amen. Le comité. Amen. Amen. Volume mati. Amen. Bayoka yango. Nani mokonzi Yesu. C'est vraiment biso to koboya Yesu. Ebanda ndengini. Tutika nyonso pona. Amen. Amen. Ata batyenga arme na koboya Yesu. Po bayeba biso na mokili oyo eza ye. Amen. Aussi olongi. Amen. Longa lisusu. Amen. Amen. Bika lisusu mama. Amen. Aussi okangolami. Amen. Kangolama lisusu. Amen. Ezala bongo. Baloba kite. Na lobi ko kite ezalaka te. Ozala na tabe bele kite. Ya jikizo na tango. Yes. Kuto tongi ndako. Ya kitoko etage sili. Akoma akonda bantu bakatu akondi. Akor batenga. O batikala na ndako. Amen. Amen. Semaine oyo ozali na ba prière. Oyo ekobatela libota na yo. Eko libérer libota na yo. Balo sambo wana pongola betoile na bino oyo ba blokaki. L'homme de Dieu ce qui a tindio likambo apesi yo bâton ya commandement pouvoir. Ozane loka kobanga. Baye koliba kei bazongi balobi maître. Limo mabe batosi biso. Kasi atinda kibino po milima mabe batosi. Atinda kibino po kinye kota na mabota. Alobi bisika bakoyamba bino bisika wanezwa nini kinya. Amen. Amen. Milongwa na niveau ke naza mondi. Ya papa Charles te bandi mezalaki appellation ya réveil. Bandi. Vengeance aza ko former ba sauveur na ba défenseur. Soki oza sauveur, okobi que ça fait passer. Parce que oza na sauveur. Womona te mwana botami akomola sa famille. Mais ye moi akomola sa libota. Ebi libota moko na intérieur. Babota ma 10 bango tu barakatu. Kadete na bango. Mutasi moi. Kadete sirvi. Bango tu barata. Kadete. Mutasi zo ya. Amen. Nalingaki kotalisa biso eloko moko ndenge toke ya kisomene oyo. Soki mutu alingi nzambe te. Totalisaki bino semeno ndenge nino koyeba ke mutu aza ya ngai. Mutu alingi ngai. Parce qu'il y a beaucoup de fois. Yoka Yesu Christ alobi, il fait glisser parmi vous certaines autres dont la condamnation a été écrite. Jésus-Christ a dit, attention, beaucoup de gens diront Seigneur, Seigneur, je leur dirai des condamnations. Jésus-Christ a dit,
bazali koya pene na bino na eloki ya meme kasi bazali bana ya bisa. C'est-à-dire mokili eza rempli na bamalfaiteur na bato ya misala mabe. Amen. Mais okoyeba bango ndenge te soki ofongoli miso, soki oza na connaissance te. Biso tobanda okanisaka moto alingaka yo oyo azosekisa yo, oyo azobetelo masolo ebele, oyo ayaka pene na yo ntango nyonso. Soka bato baza kosala biso mabe bao bazokoma baproche na biso. Soki Yudas azali proche ya Kristo te, akoyeba baseke ya Kristo te moya livre ye ezali. Mutu ayebi yo te akokoka kosala mabe. Zala prudent sikoyo na bato oyo ndenge baproche. Amen. Amen. Proche na yo numéro 1 ya première position, c'est ton Dieu, le Dieu créateur. Proche na yo numéro 1, c'est le Saint-Esprit. Proche na yo numéro 1, c'est la grâce de Christ, c'est la parole de Dieu. Il y a à trahir yo te. Au contraire, il y a pour révéler yo banani balingi kosala yo. Mais dans l'erreur bato bazo sala. Apo inzambe pona kobenga bato ami intime. Amen. Ami intime. Après quelques jours, abandi kobete la bato lisolo ke makambo moninga wana sala ngai. Yo beneka ngai. Amen. Est-ce que ton boy to na bami intime? Est-ce que ton boy to la na basité? To lobby kolo azala na position ya liboso. Kwa éclairer ngai. Kwa bundela ngai. Kwa lakisa ngai nakangama na nani. Tobandai kobenga bandeko o bobota mine mama moko tata. Amen. Amen. Ne mutu abomi ya bena ya tata moko. Natalisaki bino awa nani okoloba ke mobali na ngai. Mobali na yo asuki ka te na dot. Po apesa dot. Tokenda sisi l'église batia biso maboko. Mobali na ngai na ndako libotu apesaka yo na bacoup de tête wana kodimisa yo mobali na yo. Yesu Kristo alobi kosala te eloko ya mabe oyo kolinga te basala yo na moninga. A combien de raison mwasi oyo ya yo asali ke babengo papa, mobali oyo ya yo asali ke babenga yo mama. Moto aza prêt azwa poisson. Mwasi aza prêt mobali wana ke mosala ke voyage akotisa mobali mosusu na mbeto ya mobali wana. Komona soki atangola mobali na ngai, chéri na ngai. Mundu azokoma ya yo na tango oyo na kati ya motema mundu wana ata tasi moko akosala mabe eza te nde ya yo. Amen. Soki oza na moninga to mundu ndiye mokomo. Bandeko na yo baluka bakombataka yo. Mokongo akombataka yo te ndeko na yo na yo. Yesu Kristo yena Israel batu nyonso alobi ata mozu oyokaka bato bazoteya Yesu aza mondele botika ye. Mwana mobali azoprofetize azoloba soki boboyi ngai banation mosusu eboyama ngai. Elingi eloba na banation aza na eyekoli awa nazofongola yo kindeko. Soki otia Nzambe na position ya liboso akopesa bandeko na yo. Oza na bato baza bandeko na yo menam na miso moni bato. C'est pour cela bato basalaka erreur na moto. Pourquoi toza koéchouer na moto? Toza koéchouer parce que tokabola. Église eza kokabola. Batu babengi bango bakatolika. Bamimoni ya koleka baprotestant. Bamisu babongi bango baprotestant. Baprotestant na kwena bango pe bamimonaka ya koleka bakibandi.
bakibangisi mpe na kwena bango bamonaka baya koleka bamethodiste bamethodiste ya koleka réveil ya koleka bagroupe oyo tocreye ya moziki yango eye koboma amen ntango katolike alobi nga na telemi nabundela mboka réveil ye te bakoutilize po akombattre mpo na nini parceke bato basimbi nzambe te mokeli basimbi satana basimbi lolendo basimbi bandako okokuta na deba ya bato wana biso totonga beglise ya kinene ya koleka yesu kristo ntango aye alobi bandako oyo nga na banda kati na yango bandako botongeli amen basinagoge wana botongeli nani mpe makambo nini ezoleka na kati magie na kati yesu kristo bato nyonso alobi ke maître na bango aya azoyebisa bafarisien ngai na tata na ngai na bandako alala alobi koma bozo néglige mutu oyo nkolo akeli na image na ye mpo boprotege bandako minene oyo ese deplasaka te ekosala eloko te alors ngai na tata na ngai tovandaka na kati ya nzoto ya moto nde babengi yango le temple de qui amen atako tomikumisaka naza kikangi naza église noire nga naza musulman nga catholique nga protestant nga naza moto ya réveil likabo oyo nzambe atya kati na moto donc likabo eske ezalaka ndenge soki nzambe apesi yo mayele ya kosala linete mpo baaveugle bamona oza moto ya mission bato bakosoma manete noko abasa mission amen les dons de Dieu dans l'homme eza universel likabo nzambe atie kati na yo eza mpona bato ebele badi alors mboka mpe ezokufa esika wana esika nini ngai ya UDP ngai ya bali ngai ya PPD ngai ya bahati ngai ya loteto mboka ekufa esika mpona nini leader na leader azowelela intere na ye meme epai ya bakombatant ya bango mais soki leader alobi te atako naza na parti na kombo ya UDPS na palu baparti wana baza bana ya Congo nabongisa Congo omona Congo ebongi parti mpe esalemi nakoyebisa tout simplement que nzambe akela yo te ka mpona libota na yo soki akelaki yo ka mpona libota na yo ou soki oza ka mpona libota na yo okambolaka te nzambe atinda mutu te ka mpona ekolo na yo soki oye na mokili ka mpona ekolo na yo okomata te zola na ngai bomoi na biso mpo emata tokutanaka na bikolo nyonso soki otali parcours ya ntina yo ti okoma lelo okomona ke okutana na bato ya ndenge na ndenge mosusu libota na ye bato babwati ekolo mosusu eyambi ye bafokoli ye ti akomi motu libotani baye kozonga te kokabeli amen okobotama na bakongo me oza motu okobotama na kisangani oza moto abangi et surtout na secret oyo ezalaka mon frère oza moto akivu nzambe apesi yo mwasi moto abakongo moto abandu to mongala bobalani na etinda ya nzambe kosala erreur te que un jour okuta na mwasi ekolo na bino olobaka te to bainfluence yoke te yo mpo obalaka motu ekolo na biso kote sine ekolo na bino satana azalaka te amen
dès que yo mobali mwasi ekolo mosusu elingi koloba ke mwasi wana akomi ekolo. Parce que le monde spirituel nous révèle quelque chose que mwasi auti na mopanzi ya nani ya mobali. C'est-à-dire mwasi azali mobali. Amen. Nalingai kotalisa yo lelo si soit likambo na yo tia yango au service de tous et surtout likambo na yo est travaillé pour la gloire de qui? De Dieu. Likambo na yo yo zala na service de tous et surtout na service ya bana na Nzambe. Makambo nyonso kosala talaka yango eske likambo oyo Nzambe akozwa lokumu po bana na Nzambe bapesaka lokumu epai ya tata na bango, Satana mpe bapesaka lokumu epai ya tata na bango. Soki yo mwana Nzambe osali eloko moko opesi tata na biso lokumu, tala combien monde ya Seigneur bakosepela mpe bakobeta bango. Combien de fois? Amen. Nazoyebisa biso eloko moko kwele na mboka oyo babengi Lola, mboka Molimo Mosantu, cité ya babienere bango kuna baza lisusu na besoin ya justice. Lola ye moko azali. Amen. Est-ce que l'île de la terre est besoin d'un souffle? Bonne année. Oye, mon azali souffle. L'île Pelo, Azan a besoin de souffle. Pour y est pourquoi Azan souffle. Alala Kanamasu, Abaluba Kanamasu, Bamoussou Naye Masu, Bati Jambet Masu, Baresor Masu. Ceux qui besoin d'un centre médical, centre médical, on a comme on a go Masu. Parce que la désert du tout, ça dit que le dévolu va faire comme qui n'a dit. Parce que là, c'est le péché. L'on la peine en boca et en colo, parce que les gens ont besoin de justice, c'est parce que Nkolo Yemoko, justice. Maintenant, vous avez la guerre. Banani, vous avez besoin de justice. Ils sont besoin de justice. Bateau, vous avez besoin de bateau, vous avez besoin de justice. Lifelo aza kotindika bato na ye la musana nala baya kobebisa mokili. Lola mpe ezali koengage bato na ye mpo baya kojustifie mokili, baya kopurifie mokili. Toza na bitumba mpasi ya bato mibale. Le grand combat oyo biso toza na kobana na Nzambe na sina. Toza na bitumba bato na justice na benjustice. Bato na lifem bazoya na mokili po babebisa mokili. Ekolo aza kosuscite besprit na ye po baya koapporter justice na se na moto. C'est-à-dire que po justice ekota ezala établi na se na moi, il faut bayenge berba na Nzambe batelema babunda bitumba po totelemisa nini? Justice. Amen. Soki token erreur bosalaka ke Nzambe ye moko akosala nkolo akotala bino akotuna yo yo na mbeli na maboko nyoka zoya kolanda yo yo zoloba Nzambe akosala mbeli wana na maboko na yo tina nango nini? C'est-à-dire que osa instrument de Dieu pour la justice sur la terre. Il faut bisonner toi apporter bon Nzambe na se na moi. Toi imposer bon Nzambe na se na moi. Toi imposer guérison. Toza na combat na baka mibale. Maintenant, au na bana Nzambe bavandi. Baza kotia elikia na 5 députés satanistes.
baza côté elikia na trône moko ya présidence oyo rempli na basatanisme bana nzambe bazozela ke kuna likambo malamu ekobima élection ya bien ekobima bakobongisela biso mboka. Amen. Mokonyo kwa parce que bato ya misala mabe soki bakia kokota réunion na bango ezala po ba se retrouver ba détruire bino ba innocent be ba agresser bino bato kozana na nzambe po bango batikala ba régner. C'est-à-dire que les enfants de Dieu que nous sommes, nous avons souffrir na volonté na biso moko. Nzambe ya bato te. Papa moko te azali awa aboti mwana na ye abandi konyokola ye amwe azala na misala ya nini ya mabe. Po akanga vi ya mwana akanga banzela ya mwana moko te. O Yesu azolobake bino kutu batata ya mokili mwana sengi olipa bokopese mochopi te nyoka te opesi elipa ebongo ngai naza kotinda yo omema vi omema sali na libota na bino loba amen. Amen. Naza kotinda yo omema vi na mwasi na yo na mobali na yo impose vi. Tozana bitumba na ngambo ya molili bunda bitumba wana okokuta te mutu moko babengi mwana nzambe motinda mi ya nzambe aye na se na moi bazoyebisa bino kaka yono par miracle nde azwi élévation. Papaster par le combat nde Yesu Kristo azwi élévation. Par le combat, de Moïse a eu élévation. Par le combat, de David a eu élévation. Par le combat, de Bakibam, Balemolot, le lobo yeri bakonambo. Par le combat. Amen. Tambola kana mokili, prêt. Na bagan ya baboxer na babok. Tambola kana teni ya basportif. Parce que mon kilio tozo marché likola milimo mabe. Likola banganga kisi, likola ba démon. Soki oza prudente ba silisio na libota. C'est pourquoi na zone bozo relève. Ya kokamba mabota na biso. Poko vanda na ndaku, un mois mobimba ta mutu ta organizaka intercession na ndaku. Bozo trouver mo normal. Soki fufu boza makasi loso boza makasi moko ta kobimisa idée que bon semaine oyo to sala prière to benga ta musali na nzambe boya ya ko to sambele elongo ko créer ka ba tension so ko créer tension ya ko swana de mutu na mutu abimisi maseke semaine oyo to imposer retraite na ndako na bino soki o memisi prière te boko bela ko ta prière na ndako na bino oyokiti so ke kokota prier na ndako na bino to okobela une semaine okobela bien bomo ebimi parce que nkolo aponi yo nde kolanda ngai totombolaka miso likolo tozozela kobika na biso euta na lelo bongo te. Or lole si elongola kobika na biso akotisa yango na kati ya bato eza wana se na mo kobika bato evandi na eloko tobengi baton makabo lole ya kotiela biso installation ya courant si bokovanda 2 ans lole koloba topesi bino John ayebi électricité à John c'est la biso ikap. Amen. Lola je la biso mutuka oyo dozo kende kikwi lola koloba Israël azawana jasi kofer bosenga kana batela bino kotele mabe kokoma asi bongo te
boyoka mutu azoloba na église oyo nayelaka pa paster te nayelaka Yesu Kristo lole yako te lola koyebisa bino ke papa Charles aza kuna papa Steve aza wapi aza kuna donc lola est sur la terre na kati ya bikelamu na ye tout ce que nous avons besoin solution nango eza wapi awa. Le monde spirituel na monde physique bazalaka kol bazalaka na mariage bazalaka musika te besoin nyonso toza nango na se na moi amen soki cycle le gars na nzoto olingi otinye cycle bakiti eza wana bakiti eza wana banzete nana te lola te si lola eza kaka désorganisation ya bachef na bino ya balider na bino qui sont égoïstes et assassins bayebi rôle te ya kozala leader veut dire quoi kozala chef ya bato elingi elobani bayebi te baboyi oyo akeli bango apesi bango mabele bakoma bagouverneur baboyi ye baponi banzela ya molili ya makila ya bato yango moyen bosentir elengi ya bonzambe na mabele na bino eza omoni mabele o ndenge nzambe apesa soki tobongi ntango kitoko tokotika bapriere oebele olobika mokolo nkolo ye moko kolinga azwa ngai azwa la bible dit na apocalypse Jérusalem ya sika oyo ezowuta likolo ezokita wapi lukango na luka apocalypse toluka apocalypse olingi lola me boyebi basekta lola so apocalypse moni yango apocalypse tenena na lamuka la na ngai lamuka oyo te ya lamuka kola moni yango o nzoto na mabele po asepela ke wi na bomutu nzambe na nga azali na ntango molimo azokende lola molimo mpe asepela na molimo ke nzambe na nga azali bino bozoboma nzoto pour dire ke tozokende lola nzoto bobongisi te nde molimo bokobongisa ye na lola amen bagouverneur nete ya Kinshasa vraiment lola ekondima bake lola oyebi makambo lola ekotuna bango kolingo oyela biso poubele amen bapour komesa Kinshasa bakende lola alleluya topesa bato elengi ya lola na se na moi totalisa bato ke nzambe azaka ya lola te na ya mabele moto akosa bino te mabele eza mabe te ye soki mabele eza mabe to nzambe ako mabe mutu nde oyo aponi satana aza mabe mabele oyo tokuti yango mabe ezala mabele ezala mabe baowelela ngo mutu eza olinga aza na lopango bandeko ya famille boni na bandala bazobunda mpona mwato ba 5 mètres oyo bazobunda bawelela ngo o mabele eza mabe amen ti bakosi bino mabele ezala mabe babele fo yaka kobundisa bino bazozwa richesse na batonga mboka na bango soki batongi yo mabele eza mabe tuna pa paster oyo alobi ke Europe France eza mboka baframation tela ye visa mibale ye Équateur na ya France papa ata awuti koteya tela ye visa mibale tune pa paster visa mibale ya France eza mboka baframation pa paster pona place oke akopona wana po kuna ozokesala ni kuna baframation aux États-Unis barofisier bato misala mabe bon zwa visa mibale ya Uganda ni États-Unis paster okende wana mpe akokende wana boyo bokangela nzoka nosi balaba mboka bato na biso kozomona confusion baotela bato amen
mabele eza mabe te mai eza mabe moto oyo aza na misala mabe te akomisi mabele mabe bakonzi ya misala mabe te bakomisi kongo mabe po bato boya kongo me balibane badécouvrir secret ya mpo ata bongo guerre bakenda bachinois bakenda bayebi ke baya babola bakomi bariche azoki liban akomi parmi bariche leba na biso mabele ngai mabe biso na mabele na lone ya biso tobame nkolo asala biso bato mpo tolakisa bato na mokili misala ya nzambe kati na motu okomona moto atina te neti bachinois chinois mpenza bozali bote na congolais na bote chinois azali na tai chinois azala na tai aza na eloko te amen azala ya mobali azala ya mwasi pla babenga bango libaya aza na tai te me okomona ya ntina te me asali meuble ye mokute banivo na banivo tala baninga batete nivo oyo tobengaka ya bonzambe nivo ya bonzambe eza nivo bokomi kosala makambo ya minene mokili bakomi na somo na bino cette vengeance atteindre nivo ya bonzambe parce que mokili eza na somo ya message ya vengeance amen spiritualité ya vengeance eleki ya baframason eleki ya rose droit maikali tout parce que ya bango soki basali makambo babomi bana biso ya bosantu me tozofaire face en face na bango amen soki sincérité ezalaki na mokili bazwa batei ya mokili bande bandeti lelo tokobima premier nazoyebisa particularité na biso tokobima te amen moïse akobima te me ezai baza bana na beli baza banani bana en face ya message ya banjama petelo mwana yo mona esika petelo soki ya ye ila yo bila omona kia okobanga esika wana te amen omonaki esika jean azoteya ye jean ya apocalypse ekosa bakonzi yo zai eza mwana prophète moko aye epai ya david olia ayebisa david ke david osali mabe ozwi mwasi ya moto aye alobi mwa azali na bameme e abandoko mpo azobanga david akata ye ofete lisu ya nkolo motindabi ya nkolo abanga bakata ye motu soki prophète abangi mbokesi amen soki prophète abangi mboka ebebi okanga ye eloko te botya ye na boloko asala 30 ans me makambo alobaki ekokomika ata aza na boloko bokomona yango ezosala nini mishe na boloko alobi akaka okende bitumba to okokufa munoko ya baprofete omoni nalinga ye te batie na boloko ntango akendaki azongaki ye na boloko ye azongi te ntango baye baboma ye to babebisa makambo aloba ye bino bato bozozwa chance ya korencontre baprofete bobénéficie boprofite okoma mokolo mosusu na bamesa bandeko ya poto kanana wana toyebani nani balosaki bobenga tosalela bino balosaka lelo telefone ekomi ozoyamba sa appel parti moto abengi oza na communication moto abengi oza na communication mosusu mpe soki kanga eleki papa ozoyamba ngai mama na boboya koyamba yo
baninga no atata pasande na lola awa na se olete ona okelia na lola homme de terre ya yango awa nzoto nde moto aza na besoin nango awa lola kuna mboka bisembo ya kokumisa nzambe makambo ya nzala kuna eza te totalisa na se na moi ke biso toza bana ya nkolo biso topona ye wana kuna ya basata. Vous verrez la différence entre ceux qui servent l'Éternel et ceux qui ne le servent pas. David a zot sa Goliath parce que za mopagani parce que si mille bota na nzambe lelo mutu na yo ekosala nini ekokata tala mibali ba David mibali biso pasteur atokanga vite pasteur obanga député nina monoko oyo kakabara shikana sa pasteur amen bato bazo détruire mboka pasteur obanga yi makasi na bango na nzoto bandi papa ngola mimi na nzoto oyo na nzoto mubikolo ebo na nzoto gouverneur soki alobi abimisa biloko wana délivrance ezoma le même jour mboka ebombi est-ce que comprendre kaka mpona nini komonelaka bandi bato basimbi cle ya mbongo papa paster bazomona bango milimo mabe eza mingi na nzoto bandi bakili basali so tokangoli kaka bino basi bokosala ipe mo général banyoka wana eza kati na ye evima po mokolo bokosala marche aye na bosantu na bonzambe koyebake o peuple na ngai moye nabeta bango manduki eza kotiki ngubu wana kati na ye na marche akosala bino vengeance aye kolibere balider oyo akotya tebe ati paralysie bomboka oyo mokonzi nango po tolongola lola ekita na mabele ipo bato misato bato ya molimo biso bato ya politike na bato ya siasa soki bato misato basali mariage lokola na bamboka mosusu mboka ebo parceke mbongo ya mboka ezali na maboko ya bato ya molimo tozopesa bainspiration barevelation kobeni mpe koampeshe bato bato ya science bazwa makoki babanda kokelela biso biloko tokovanda tolimo amudete leki ebele kosalela biso mwa bapareil moko mobilie moko ya mabaku soki akoti papapapapa mouteillage ake na ye ake ekweya po mituka etikala mpona komemaka bacharge basima bongo te basasiance basaleli oto badolota kaka na bandoto okumbe mwene diku basali yango mpenza mapapuso okoti ba embouteillage basingapuro tokoti pascale wo bato ya science awa na oloba science occultisme te science ya intelligence de Dieu ya don ya nkolo kati na mo ozola na ngai makambo na biso ezali non exploité enfermé étouffé or soki bolingi bobonga ifo bosalela batalant ine soki bolingi bobonga basalelaka classe te parceke boyoka nayebisa bino na lelo tozotanga mathématique moto ya liboso asala mathématique atanga iwa bon na moto ya liboso wana na baprofesseur ya lelo nani champion bao lelo bazoimite mais ye inspiration mboka soki boétouffe inspiration na révélation bokomi ka photocopie original eza lisusu te mutu na mutu abotamaka na likapo okoki koya oyekolaka ndako etage il faut barre de fer ya 10 ya 12 wana otangi oye mpe sur place ozwi inspiration amen olie ya kotiaka 10 12 ndenge bamesana beta ye formule mpo moto ya liboso akanisaki kotia barre de fer iye ayekolaki wapi moto ya liboso oyo
akanisaki kosala telefone ye ayekoli na ekole nini. Le monde spirituel est là mpona kolakisa bino nzela ya kosala nini ya bato molimo baza très important. Molimo nde ainjectaka puissance na ye na bato ya politique ateya bango bazwa kolimba mboka babima na égoïsme na cupidité na koboma mpo bazwa mbongo bayebaka mbongo eza ya ekolo ale pesa molimo nde akosouffle na bato na technologie na bagénie na basavant mpo bango bazala en contact na monde spirituel mpo babanda korépondre na babesoin ya temps e moi eleki makasi tika tosala ventilateur tosala clim. Amen. Bato baleki ebele moye bayoka mongongo ezali te nasala micro eza mabe biso todepandaka kaka totala wuluki oshubiyan biso ka shubiyan ebongo ya biso tokoma na lingala kiyan ndeke ekozalaka te. Ekozalaka te bachinois mibale baosala chinois komonota okomona ngai amen nasuka chinois ayebisi ye moye bobonga po biloko na bino nyonso eza importe ya moderne. Benoît, Vincent, Marie, Jean nyonso wana ya kozala nini ya moderne me ya biso bade ezobanda ti ezobi na bakapitane na bakobo na monoko na biso tokoyeba kodependre yango. Motuka na biso soki tokomi eza na écriture na biso me yo mpe okesoma motuka bakomi na Japon tanga okoka kotanga te bongisa visible okoma kokona bakalkile na yo ti otumbi moto teknike na bango soki aye afongoli kaka salon amoni mekana elobi asiala yo so ye komplike yo odi sikope odi okati solo. Amen. C'est pourquoi eza pasi omona savant eza pasi omona grand prophète eza pasi omona grand envoyé de Dieu moto aye kolibere bato aya kolibere bato na monoko ya ekolo. Amen. Ezali baliberaka bato na monoko oyo obotameli oyo okoleli. Donc Jésus Christ aye kolibere bato atikaki hébreu abanda kolibere bato na kiliba na monoko ya bafrançais. Wana bohu. Amen. Okokende okuti bakiwe bila espagnol nako bate micro après match oyo bazolo ba espagnol le bate pe ya biso mputu micro alobi na lingala kongole ba bato espagnol alobi na monoko bana akei portugais alobi na monoko na bango asali nini akei oyo bate ya biso micro alingi aloba français français ya mbika ezanga misuni na kati mpona nini onyokola kitoko toza kitoko lokolo oza star bakolukaka bayeba likambo nini yo olobi ja nzambe na position ya liboso ye akamba yo ye atambusa eloko oyo atie kati na yo tia yango na service na ye mpo na lokumu na ye mpo na kokisa na yo kopambolama na yo evandi kaka na mwa groupe ya bato na yo kaka na libota na yo te kaka na ekolo na yo toza na bandeko
bana na nzambe nyonso baza mokili mobimba baza bandeko olandi ngai bana na nzambe nyonso baza mokili mobimba baza bandeko message ya mosali ezalaka mpona mboka na ye olakomisa yo instrument ya lobiko oyo akotelemela yo lola esala nini Apocalypse 21 verset 1 namoni likolo ya sika mpe namoni mabele ya nini balobi mabele te tokolinga mabele te kwani mabele ekomaka ya satana soki bozwi bakonzi ya satana mabele ekomaka ya nzambe soki bozwi bakonzi bakonami ya nani ya nzambe parce que leader otomboami soki aza ya diable akopesa lokumu na satana nde mabele ebele oyo nkolo atomboli akopesa lokumu na nzambe nde bakoloba mboka wana eza na nani mboka ya biso te bakonzi donc bozalaka mpe akoloba bokonzi eutaka na nzambe nzambe aponi totala nzambe apona ikati walikele israele maboko ya nani ya molia makomi elobika rejete saul saul azokoka te koatake molia par dieu me bapasi oyo bozomo courage oyo bolobake nzokolo bozapondeli biso eza kozanga bango na kindoki koliaka esika moko no motema mabe ubieki fanatisme ya ekolo amen bata politike baza awa moto kolo aponi nano atani soki azalaki mele situation na bino soki azalaki mele pasi oyo bandeko ntango baomona makolo mikolo nyonso po bakree nano banzela ya kokoleka na motuka nsima baye kosala bokonzi eutaka na nzambe enyokolaka pepe na ye bokonzi eutaka na satana enyokolaka pepe na ye soki mama na papa bazwi kindoki bato ya liboso bakosatifike kaka ya mibale bandeko kote ya fami ya mama na bandeko kote ya fami ya nani ya papa nde maniere bino awa bato banyokolaka bino na kongo momona bango bomonaka bazalibaka balwana yo si omona enemi aya kokotela bino sanke akuta moto oyo bakosala ne alliance mpo bakotela bino moto ayebi kati ya ndako na bino takoyiba ndenge ayebi crochet ya ndako na bino takofongolango ndenge po ezala moyibi wana ayaki akoti amoni ndenge bozoka atali na bino un jour deux jours amétrise ekokota loboko wana bofongoli soki ayaki alobi namoni likolo ya sika esili mpe te namoni mpe mabele ya nini ya sika Rwanda lelo akomisi na Rwanda na bozwi na biso Rwanda bino na arme na bino na bakonyalela yade bazoko babise mibali nini oyo baboma bango balelaka soni on a député nous sommes agressés par les rois, par les bourrous. Quand tu es député, votez loi avec tout. Pas député. Sonyo yokate. Amen. Mboka oyo eza na ministre ya défense. Babetaka bino boyakisaka te oza édité. Loba bolongola nga na poste po naza ministre ya défense mpona kodéfendre. Yanga bazo nyokola koboma butu moyo. Nga démissionner. Amen. Na vengeance ndoki ya koboma yo awa omokanga aza makasi demande son père moto kolia misuni na yo
asimbi yo akuti azwika ida papa nouvelle wana te na eke wapi lola likolo ya kala na mabele ya kala edimo après ezala mai ezala yesu omoni ata bekadisa imela yesu okende lola no yebise ofrande osi anapesaka yo kokelo akopesa amen bakoti na bisi akobanda yesu lola akosukisa na ofrande kozukisa na lola asukisi yango na ofrande bakapesanga yo olie alobake nazoteya naluka 100 francs na ngai bazwi lola basalisali ye boye profete alobi boye namoni bili ya sika ewuti likolo olie ewuta na se mata likolo ewuti likolo ezokita na se babengi ville yango nouvelle Jérusalem la ville sainte elingi koloba nini alobi mabele ya kala elimwe ndenge tozalaki na deuxième république na Mobutu oza na saki na yo iloko mabe babotoli pasi ekoti ntango Mobutu alongwe elingi eloba mabele ya kala elongwe awa tozozwa bato ya nini ya sika ze akoti wiwu no sika ekoti bamiyibi wana ya biloko mabe badisparaitre libongo kimi ekoti okende na biloko no ndenge okotaki obimi balingaka bato ya sika te babomi ye mpo bapesa biso bato ya nini ya kala tozwi mpe bato ya kala ozolamba boy surtout bandako eza pene ya baboulevard basino babuki poussière ye ntina biloko kolia tozoliaka ndenge wana likolo ya bato ya wapi ya kala ipo tolongola bato ya kala po kongo ekoma ya nini ya sika na élection ya basénatere bato ya kala lisusu bazoli kongo ekoma sika ndenge élection ya bagouverneur bato ya kala basali nini bazoli kongo ekobonga te awa bilongo ya kala na baministre bozela bokopike bakrise likolo ya bilongo Nouvelle Jérusalem qui descend du ciel. Ba pensée ya sika. Bato akala ezali bato batiki bonzambe lokola ba pharisien bakomi koluka mbongo. Ata mobele akoti na lingombe tali ete offrande ne akozwa matike na problème. C'est-à-dire Jérusalem oyo wana ekomaki ya kala na message ya ba pharisien le vir ya kala. Deso senga message ya sika ndenge bolu eye kokota ebandi kopurifie bokende kotala ata baza baframason bokende kotala Jérusalem ya lelo Israel ya lelo armée evanda basoda bavanda bazwa conscience ke mboka oyo ya biso moyen terroriste akota ezali soki mboka moko ezwi problème na bango obongisa manduki soki babandi kotire baza na pitié ya mwana te mpona bango bino batata na bango boza bato mabe donc boinkilike mpe bana na bino makambo mabe ifo to atake na batata na nani na bana ma awa soki baobeta bino bon awa baobeta bino baoleboza moto botieli elike ya policier ye moko abandi kokulone yo bon kolona kosala bozo comprendre niveau tozali après boloba na kati ya mboka ke boza na bonzambe bosambela bateya bino nzambe nzambe bateya bino mboka ekangola te nzambe esiko nzambe akiti na kati ya basali mboka etikala bongo non amen non tala
bazo senga mboko ya sika, mboka ya sika. Na makanzi ya sika. Na mibeko ya nini ya sika. Ba sénateur pe ya nini ya sika. Ya sika. Bino bokozwa président ya sika, elingi ya kala. Président ya sika, motema ya nini ya kala. Kozala alliance tena bato akala. Bato akala watozolo ba par rapport ya banete. Par rapport ya misala ya Satan. Nasli sawami. Olobo bakoko azosilisa te nazosilisa. Nkolo atini jeune prophète na 1 roi 13. Kende na Bethel sakola. Kolia na ndako ya moto akala te. Jeune prophète aye asakoli miracle. Mboka wana bazalaki pe na prophète ya kala. Ya kala. Soki bozu entraîneur ya kala, moyen bozu Coupe d'Afrique, ezali kalele. Ba joueur ya kala, bazala kilo pona kocha bi. To koma na tana 8e. Na yebi te. Tu bana mike apprendre na mboka oyo mbongo bafutaka bango bien. Bakambo ya kocha lokolo puka nani akozwa charge na. Bakambo alibite na longo lokolo na ngati. Mbongo awo eza ya kala. Bo kontipe ya nini ya kala. Ba entraîneur ya kala. Ba joueur na yeko beta na bango ya kala. Mboka pe ya nini ya kala. Na zongi na ngana kile. Mwana mobali bon biter. Soki bakomi awo makole komi kilo. Po mboka eleki kala. Mama ye ndima na ye sauver nanu libota na papa sauver nanu libota na tika kilembeli tika komi mona pamba te na nzambe sauver libota na yo imposer losambo na ndako na bino ndoki wana ya kima bino bokima ye te bata reveil bato bandokima bandoki batiki na vengeance kokima ndoki te ato ke refouter la barrière yo pour la prière malam kota sur le prière mais yo ki maye ya te bani ding amen Brésil a sauvé ta balle va jouer ba bébé balle ok na France au petit président jeune Sozi mbula na yo tena ya bawa. Amen. Donc aobima soka mbula ne kende na mona braza. Kendo mezira mona mbula présidence ya braza. Aobima na kokoloko. Donc kokolo les petits fils. Kokolo le petit-fils. C'est quoi il y a comme kokolo kolo. Donc petit-fils wana ba koko na yesi ko. Na mbula na ye. So yo le papa. Tika. Ako bomba yo. Bongisa to lega France. Ako bongisa te. Sala ya. Soyez Macron. Kenene Zimbabwe. Akutana na vie loup muta muntu azolenga mazoboya kolonga soki oko président réunion te mazoboya kozala nini kolonga la sorcellerie africaine pardon natiki dans ce pays. Oh, sans protection d'ailleurs, sans peut-être ça n'a épargné, en conclusion, ma maladie. Écoute à sa discipline, ça me dit ça va boucler la mission, nous que ça n'est pas une maladie. Pensez bon ensemble. Pensez ensemble à Sumba. À Simba, mon thème de Malao, on a composé de Sika. Pour musala oyo sala na ndenge sengeli musala oyo ezaka na yabanda oyo oyo ndana sana bongo na mikolo ya
débordement sur ça. Amen. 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 Ce qui nous sommes dans le sol, nous comprendre. Au second de l'ensemble, au second colo, pour une gueule de Sika, il y a mon aide, au plus à l'ouban. Pour que nous soyons dans la norme singeli. Pour une guitare de Samba, la tamoye, pour nous chauffer prière. Aux hommes sans âme, à Simba le Komaman. Nous sommes le sol à ma cave pour la mettre en bandalon. Mais la bandalon, la tête de quoi ça la Sika à baisse. Na ngirigiri apesa na kasavubu apesa na kitabu kuingi siku mingi na kati ya centre ville pour pas qu'on ait des biens de pas dans la nafasi pour transport yemi sangaba for la tela nzamba ipesa kama tunamapao bapesa mapao na mabara bapesa mapao na hotel et le monde a tout kufa mais on a bapesa le pao de la vengeance et bapesa bato fi nzamba ko pambo la ye bonde la kombo na Yesu basi oh nzamba la noza Recevez la bonne par moi, que les gens de plus à ta provision. Oh Yahweh, nous sommes en précipitation, on peut faire la belle profession. Une fois qu'on a besoin, il y a tout ça encore. Afin que les gens, vengeance de Jessica, oh Amara, oh comment on peut recevoir, quel premier secours, là où à l'étranger, là où à la mairie, là où en Afrique, là où à l'Asie, là où à l'Océanie, là où à l'Europe. Oh, Zambe na wewe. Wao bakoni na wakoni. Oh, bakoza. Basa na Sika. Oh, ya kusanga na yeye. Afeke msala na yeye. Osala na bano bano. Papa yeye. Wewe Simba kwa mikono ya baba. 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 Simba mikono ya baba na yeye. Wewe wasana na pamo misa. Wewe wasana na pamo nyingine. Wewe mapamo zote na majezo. Wewe sasa la famille, mais ce que nous avons fait dans le salon, nous avons regardé le monde dans le monde. Nous avons dit que nous avons Simba, nous avons salon. En fait, nous avons de l'ensemble. Tout ça, nous avons fait du sol. Jérusalem, Yakala. Pardon, Père Yakala, merci Yakala et Israël. Tu as dit explication. Ya Mungu na mkono. Batu ya kala, batu bazana makanisa ya mabe, pembo ya vansende. Batu ya kala, oba lingi awo na pouvoir, mais peuple na ye eko na kusufrir. Mutu apoza na mutu ya kala, mais seki makanisa malama, basala pe makambo ya malama. Bate, ezali pointe nazala, l'engagement malin envers mon Dieu, afin que les compétents, population haute, ça bâtir à disposition. Bate, ezali près l'ongolanga, na misala ya mabe, oyo na kota, ça me changer, kota na mitema, kota na makanisi. Il y a un continent, il y a un peuple congolais, afin que la mentalité ait changé. Ce qui est changé, c'est que mon amour. On se tombe dans le boko na yo mobali likolo. Bien aimé, les disciples de Jésus, ils sont tourmentés après Koufa na Jésus. Mais Jésus a dit que bango na koseko. Tous ont déclaré. Serviteur à vengeance, peuple à vengeance, besoin déclaré, et tant que Dieu te ressemble, on sait quoi c'est ma colonisation. Saison de résurrection, il y a beaucoup de commis. Saison de réparation, il y a beaucoup de commis. Saison de restauration, il y a beaucoup de conquis. Besoin déclaré, besoin de il y a beaucoup de
elombe na vengeance topesi yo merci mosungi pe mobateli topesi yo merci maître ya moi doute topesi yo merci espoir assurance ya mboka Congo topesi yo merci oeshuwaka te Congo pe kweshuwe te oeshuwaka te bana vengeance bakweshuwe te merci pour na présence na yo kati na biso oyo nyonso akotaki awa na ndimi akotani na yo azali kobima awa elongo na yo esprit pe ba armée na yo batambola na ye elongo oyo ezalaki problème ekoma solution na kombo na Yesu na pamboli semaine oyo ezala semaine oyo nkolo ozali ko visiter bana na yo ko solola na bana na yo ko révéler bana na yo ko épargner bana na yo ko diriger pe ko orienter bana na yo nkolo accompagner libota oyo ba prière familiale oyo ko salema epesa vikati na mabota amen ekwe isabondoki pe misala ya Satan pona lokumo na yo et dimanche prochain tokokutana na nguya na yo amen bato bakozala awa epele pona kotombola kombo na yo amen tosengi yo esika pe tozana confiance kozali kopesa biso esika amen na kombo na Yesu tika ba armée ya nkolo o babatelaka babatela bino amen o bapambolaka bapambola bino amen o ba informaka ba informer bino amen o ba defendaka ba défendre bino amen o ba sauvaka ba sauver bino amen o ba yebaka na ko guérir ba guérir bino amen o ba tambwisaka ba tambwisa bino amen o ba kangolaka ba kangola bino amen bref miracle ya nkolo tata na biso et accompagner bino amen par la puissance de la parole qui donne vie nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Était là et maboko et fanda et sikozana. Kola pambola biso. Soki okoti awa mbala liboso toyambi yo na kombo na Yesu. Topamboli yo. Ndenge toyambi yo lola pe yambi yo. Awe ezali esika oyo tozaya kobondela na bosembo nyonso mpona kokangola mabota pe mboka na biso. Awa soki oye na décision kosalela nzambe te okoka te parce que biso toboyi kosalela nzambe na batéâtre na baventure malamu kutu soki okosala baventure kosala yango na kombo ya nzambe te osimba kisi te otanga kombo ya nzambe. Bref bandeko bokoti awa pour la première fois kolo ya vengeance a venger bino oyo ezalaki problème na bino nkolo apesa bino solution ya mibale tozali koluka esika ezala bandeko bakolanda biso bozana esika bopesa vengeance mpona mosala ya mboka oyo bopesa biso kolo ya vengeance akokanisela bino na mabota na bino soki tolandi kaka kozela bacotisation oyo ya kosomo na mitemo ya bakongolais ekoumela et tozana besoin ya maison spirituelle ate esika eza na ndako toyebi ndenge tokobongisa yango na espace po makambo nzambe apesi biso totyango en pratique. Amen. Amen. Mais toutefois contribuer pona likambo ya maison spirituelle ya mibale okozala pe na problème moko ntango mosusu na justice toza pe awa kati na biso na bavoka ya vengeance aokende kozwa corruption te na ba adversaire na yo po bakweyisa yo. Si tu as un problème
Je sais que les grands lieux en vengeance, Azako Bunde la bino ba problème ezalate, mais ça peut arriver ndeko problème boui mon abisso opesa yo avocat na biso à vengeance alandelo likam. Communiquer mosusu ezali que vengeance azali pe na centre médical après aéroport. Okoza la pe na ka ya santé balandela yo tout échographie omoni inganga na biso balandeli yo traitement na prière ya vengeance ozwa solution eza bandeko na biso baza na poto ndeko akoza la zobe la kote bobengi centre équipé. Communiquer mosusu ezali que ezali pe une équipe ezali kosala mai na balopango mai to benga forage eza pe na mwana mama na biso moko awa bango pe bazali pe une équipe wana ya forage bokozala na besoin ya mai bocha na lopango bocha wapi mai wana ezalaka bien au pire traité par lola bolingi lola ezali te ya mabele ya régie des eaux bozozwa mai na bino calmement makambo a fin du mois ba facture bobundaka na ba régie des eaux et ozala te se boza na besoin nango bo contacter biso na numéro na biso to chaka. Zali pe na équipe ya construction lingo tonga ndako na yo omoni biso topesi yo ingénieur na biso architecte ba maçon basaleli yo ndako na guna yo na ku moko ya bien. Amen. Amen. Zali pe na bandeko awa azali awa lokwa papa na biso avandi wana ozana besoin pe ya kosomba ndako to kosomba mabele ako vérifier koyeba soki esika wana eza bien basombeli yo permettre na biso pe azali balandeli po ozwa esika ya bien oya kokwea te na mai wana ya kalamu lokola ndeko na biso moko. Amen. Amen. Zali pe na ndeko mosusu ayebisaki biso azali na ba voiture ya location ndenge bandeko na biso pe bayaka na Kinshasa aza na hotel mwa voiture ya location abengi biso totia en contact azwi motoka location olie mbongo ekendeka na basataniste. Esprit tout sept puissant toza na kati ya champ magnétique ya délivrance mutu abanga eloko te. Elombe tout sept puissant, oh tout sept puissant, tout sept puissant. Elombe tout sept puissant, Elombe tout sept puissant. Zamame tout sept puissant, Zamame tout sept puissant, oh tout sept puissant.